soeur avant d'aller na pompage na soukamir. Moi, na dans combien de mois? 5 mois. Soeur Esther Kalonda. Alobi abota ki bien, mais après kobota, chemin de la croix te au nom de Jésus. Azalaki na hémorroïde, mais hémorroïde ango ya ye, ezalaki lokola bandaki ko souba makila te au nom de Jésus. Tala âge ya mwana, tala bisika bazo uta. Maintenant, on a dit qu'il y a un homme de Dieu. Mais il y a un salami dans le monde. Sœur Alobi, na sala nini a ke pa ya ba minganga. Nenge moi si oye coulement de sa pe a de passa ki oye a yenyoso. Mais a soa ki solution te. Sœur Esther Alobi, ala ki moto ya go tio la. A tia nini oye go simba na makila. E lamba nyoso azali go tia. Ezo simba kakate au nom de Jésus. Mais avandi na TV na ye. Azo zappé koutani na sa marche télévision. Yo koutani na papa dayo. Papa dayo a imposé maboko. Avandi e pa na ye. Nanda kuna ye azo landa télévision. Papa banda yiko teya. Papa lobi obiki sami okangolami. Tangwa yoki kaka liloba wana obiki sami okangolami. Sera lobi alobi kaka amen. Depuis aloba amen. Makila oye banda yiko bimaloko la pompe. Makila oye zalaki robinet. Sœur Esther alobi ndenga zaboy. Donc papa d'ailleurs komi ayi. Alobi kiti na ye muto avanda te. Ndenga ye boye cimenter